Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Merci beaucoup na bana poto, bana mokili mobimba bozotala biso de partout à travers Congo France. Puis merci beaucoup à bana poto ya propre bozotala biso partout dans le monde. Le tozosolola masolo ya mboka, masolo etali musique, si la culture en général. Depuis que papa est mort, oyebi que moto atikali comme icône ya Viva la Musique, ape ya même temps na vision ya 5e génération mpe 4e génération, c'est Reddy Amisi Ebayi Lokanto oyo toyoki kosolola lelo mpe ya large. Nayebi ke Mikai Konde Caviar na mama Lopango otala biso en direct na Dublin, elongo na King George mpe na JJ Arnold baotala biso na Ana Maitidi. Alors tokosolola lelo mpe ya large parce que toyoki que Bayi Lokanto avec la Casa de Canto bayuti kozwa 50 000 $ ya JB Mpiana mpe azwi jeep ya pick-up. Toyoki mpe lisusu ke la Casa de Canto ekomi international lisusu, ça veut dire que aza na bamusiciens mosusu na poto, bamusiciens mosusu na Afrique, bamusiciens mosusu na Bandundu, bamusiciens mosusu na Mbuji-Mayi. Tozoyeba te idéologie ya Viva la Musique ya Papa Wemba, descendance etikali mpa na ye ou bien eza nini. Tokosolola mpe pourquoi lisusu ke la Viva la Musica, mama Amazon aza kosimba trône ya Viva la Musica. Mwana mboka Bayi Lokanto, toye kosolola awa déjà tout à l'heure ozokende concert. Bonsoir. Bonsoir, Pacho. Toyambi yo, toyoyeba na évolution la Casa de Canto. Ezali entreprise, bizali orchestre? Oh, les deux, hein, orchestre et entreprise, puisque bato bakomi ebele, osangisi bato nyonso baa na kati, esala entreprise, c'est-à-dire bacoordonnateur, basecrétaire, badirigeant, bamaître, tout ça, ça fait un bon paquet de personnes. Donc ezosala orchestre entreprise. Eza enregistré, eza na registre de commerce, eza na arrêté ministériel, eza mpe na statut, eza mpe na agrément. Mais oui, puisque orchestre avonsala yango, biloko wana nyonso fe ezala te. Et puis oyo baloba ekomi orchestre, faut kende na culture et art, faut kende bisika nyonso bakendeke, okende na commune, tout ça, tout ça, tout eza wana eza. Est-ce que question eza: est-ce que orchestre eza en règle? La réponse est oui. Voilà. Est-ce que ça fait combien de temps, oh, vous avez créé la Casa de Canto? Oh, la Casa euti obimaka alobi na 2004, tant tosali baziza nde tosali wana nde sorti. Donc tokosala lelo ba 11e année, ba 12e année depuis orchestre ebimi. Alors président, tosolo makambo ya mboka. Mboka eza ya koningana, badroit d'auteur mpe ekomi mpasi. Papa oyo bakufi, oleli. Est-ce que Bayi Lokanto, en tant que la voix autorisée ya monde, nani atikali na pouvoir? Papa Wemba? Non, question ekozala bongo te. Elingi eloba ke il faut motu to ayeba quand même que soki na ndako tata na bino oyo abota bino akufi, biloko na ye etikala su ndenge ezalaka te: bacouleur, bafleur, bavoiture, bakiti, tout ça. Biso nyonso touti na clan Viva la Musica, totikali nde na continuité ya Papa Wemba na esprit Viva la Musica, c'est-à-dire banzembo ya bien, koprésente baalbum ya bien, koyemba bien, accoutrement, soigner image, modèle basi bapesaki biso ye wana oyo tokende, modèle oyo biso to tozosala lelo. Moko na moko aza kozwa, soit azwi kota motu mosusu, azwi kota mosusu, azwi makolo. Donc esprit Viva la Musique eotikala, mais koremplacer Papa Wemba wana, moto aza te. Ozalaka petit ya Papa Wemba mpe petit ya Koffi Olomide? Oh, eza ndenge moko te. Nase na expliquer yango mbala na mbala. Moto oyo amemi ngai mpona komonana na lenkuru Papa Wemba eza kulutu Kofi, mais moto asali vie na ngai ekóma lelo boye, otangisa bana, okóma vana na poto boye, c'est Papa Wemba. Donc eza biloko mibale ekokani te. Kala mingi te baki tokangi na makala awa, tomoni absence ya Bayi Lokanto, balobi le grand Fumupa. Non, eza kutu bongo te. Eza ke basalaka vraiment commentaire te na décision ya justice. So justice est décidé, moto te bayebi aza au-dessus de loi. Donc faut biso to s'incliner. Mais moniki ba coup de fil ebetaki, normalement fallait abeta ba 6 mois, fallait abeta baboye na boye. Tobondeli mpe bakonzi, c'est-à-dire so toleli leli, tolekaka na TV te. Tokobenga président Boshab, toleli, tokobenga. Motemo na Goda, tokobenga Kuluta André, le haut sommet, tokobenga Obe Minaku. Donc eza kaka na kuzu ke aza kaka mutu abungaka kaka, bolimbisa, tala kaka mokili mombe ezota, mais tokoya koloba yango te. Mutu kaka mutu, ata ya na yo oyo bobotami tata mo mama moko amela masanga, alongo yano te, enge bate mpo kulutu na yo abungi, ale alongwe kulutu na yo. Kokanga ya Kofi ediminuer ye bien et ajouter sous gaz na ye? Ah non, ngai nazojuger te, ngai nazoloba kaka na réponse oyo olobi ke ndeni bomonanaki te, tozalaki na coulisse. Maintenant nalingi te polémique ezalaka na chaque likambo ya motu, eza mawa. Ale bato bazwi yango, bakoma polémique yango, babimisi vert, babimisi rose, babimisi. Nga longo naleki na bango, nasala vraiment commentaire te na makambo wana, nayokaka kaka, mais na fanatique te, natikaka bafanatique basala commentaire. Ah, ah, eh. Ah, eh, ah, eh. Igota Nzambe akenda ye. Voilà. Totikali la Kofi Olomide en tant qu'icône de la musique. Ozo confirmer biso lelo ke azali patron de la musique congolaise? Ah non, Pacho, pardon, soki baquestion esili, totiki. Ngai naza wana te mpona osala commentaire akomba bato. Soki bino bozo bato, d'abord bato bagenre bato eza bamusicien te, eza bachroniqueur, bajournaliste. Bino nde faut bodéfinir yango d'abord. Mambo olobi wana, elingi koloba nini? Parce que kozala patron na bato elingi ofutaka bato na sanza. Donc définition yaki patron yango wana. Alors soki eza yango, boconfirme, mais soki moto afutaka moto aya te, donc bokoloba bon te. Ezaka bandenge kaka tosalaka mwa baanimation mpo kaka bato bayokaka ke bon, voilà, mais voilà. Mais président, tozozonga baquestion sur ma quatre questions. Tono première question liboso, oza moins distance au sein ya bafanatike na yo, parce que na Kaluka bazoréclame yo, na Tiango bazoréclame yo, baconseil populaire, tomoni un peu absence trop sur terrain, c'est-à-dire quoi? Non, c'est vrai, absence eza côté wana, mais touti na baprovince, touti Lubumbashi, touti Likasi. Ntango tozongi Kini, tokie Matadi, tobeti na Mbanza Ngongo, tozongi Kini, tokie Suboma, donc tozobouge moins ebele. Baimage yali daye na kopesa yo ndambo, olakisa kote kuna. So mpe baye kosenga biso, tokoya. C'est-à-dire kozala na posa moto eza eloko mosusu, mais kosala demande eza eloko mosusu. Eloko ya moto ozolula mwasi, mais na se ya motema oyebisa ye te, mwasi wana koyeba te, mais faut oyebisa ye: mama leki, ngai nasepelaka nao. C'est comme ça que ekozwa mokolo bango bakokoma prêt mpona oya kozwa nga, naza disponible. Est ce que ndenge obeti baproduction, omati babanderole, mwa recette ekoti, est ce que droit d'auteur na yo Sokoda azorespecte yango bonne uniforme? Sokoda, normalement bato ya sika bakoti, tozotala bango nanu, totikeli bango mwa temps, mais je pense que d'ici là tokoyeba situation. Nga aza vérificateur, donc nakoyebisa bino kala te. Est ce que déjà kala mingi tolelaki awa Blaise Bula bayebi kogérer te, tout ça, makambo ebele ebele, tout ça, est ce que moi ekoti bakomi kofuta bino par mois, mwa recette ekomi kokota, bazo système aza kotinda mbongo, bapartenaire baza kobimisa mbongo, Bralima aza kobimisa mbongo, basponsor ebele baza kobimisa mbongo, est ce que oza kolia obe oza kolia te? Parce que il y a des peintres bazo se plaindre, il y a des stylistes bazo se plaindre, bato ebele bazo se plaindre, baza kolia te. Mosu asali de nzembo, alingi bafuta ye, mpo bafuta ye, ça demande quoi? Non, ya wana soki on répondre très prochainement. Na ozala kuna, biso toza basurveillant, donc mwa makambo ya mike mike yali moyen na biso boye te, puisque naza ma information nyonso te, mais nayebi que président PDG Kiamongana ayoka ye makambo nyonso bato balela elelaki. Donc je pense que à tenir compte nango, bato nyonso bauta otouche mikolo oyo. Bon, voilà, c'est-à-dire ma problème eza ebele, mais faut, je pense que problème makasi eza, faut bamusicien bango moko bas'impliquer na makambo etali bango. Toza trop distrait, bamusicien nyonso toza distrait, moto na moto anga na boye, anga na nga na boye. Mais awa na mokili lere akokutanaka mpe eza ata na bafrance, omona bombe moko esalami mpona journal moko kuna, omona bato tu bayebi: ah non, unité, bakutani, basali mpe mpona balakisa bato ke toza uni. Biso eza kaka nga boye, nga boye, nga boye. Sikoyo nga na kosala na place na biso, héritage nini totikala? Baleki oyo nazomona ebelebele bazwa nsima, bayokuta kaka boye. Sonika Sokoda efutaka bien te, bastructure ya te, salle kutu eza te. Tolela, tokutana na baprésident, tokutana na président Boshab, tokutana na ye mei, mais mokoni tolelaki ata salle, ata boleli salle. Ntango baloba boyanana na parti oyo no mbongo asala na bopianga moto na parti nanga. Donc faut un moment donné tokoma sérieux. Toza sérieux te, toza na problème ya comportement, tozo se comporter bien te. Du coup image tozopesa ekomi individuel, oyo ezala collectif. Balobi otrahi Kora. Comment fait-il yo osala album plus que Wenge BCBG, plus que JB Mpiana, okende ose rabaisser ya kozwa jeep ya kozwa 50 000 $, omoi tokotrahi Kora? Wana nde na comprendre bien te. Bouti na information wapi? Naza na jeep nanga kaka wana, natambolaka nango, motu te apesinga jeep asika. Moto te apesi nga 50 000. Navivaka toujours na motoki na nga. Pacho, moto akoso te ndenge naza wa. Ezala bandeko na badidi kinwani baza wana, basombelanga na jeep te. Eza na bakulutu na ngai, gouverneur de la ville apelanga jeep te. Donc naza nanga bongo te. Wana eza kaka nalobaki maloba bafanatike. Ngai na yo ndenge natelemi ya te, oyebi nga mpe banda kala. Pacho ayaki dimi ati okomobima trois mandefu, donc yo ya mwana ser, donc te eloko te. Voilà. Alors président, tomoki na suka poste, oza en plein concert, mais rapidement, tomoni visite na yo pa ya son excellence ambassadeur de la paix Werrason. Ezalaki mpona nini exactement? Tomoni famille, tomoni dio wana ezalaki matata, ezalaki mongongo, ezalaki guerre ya mingongo. Ça veut dire quoi? Non, elingi oloba kaka qu'à un moment donné, faut comprendre, tozokende to mikolo, bafutilité faut tolongola, tosala mwa makambo. Ntango nyonso tolekisa, ekozonga su te. Vie mosusu eza te, vika yango. Donc biso mibale tocomprendre que tokosala quelque chose. Ayebisaki nga nake, na invité nga na concert na ye, nake. Malheureusement abengisaki nga kaka un jour avant, donc moyen na répété bena banzembo na ye te. Mais prochainement tokosala en sorte que tozimba ata deux trois chansons et on va aller un peu plus loin, toluka ata deux trois chansons totya featuring. Président, fanatique tout le monde balandi yo, mais est-ce que papa Wemba akufi? Mais on voit encore qui Amazon, qui maman Amazon nde azos'occuper na Viva la Musique. Est-ce que papa Wemba alotisi yo ndoto te? Ah non, bon, famille na ngai, moyen naloba mpena ma badésaccord eza na kati te, mais nayebi kaka so papa akufi, ça a toujours été comme ça. Oyo alobi bo, oyo alobi bo, oyo alobi bo, manque ya personnalité ya mokolo ndako, makambo ebele kolobama. Mais bon, mama Amazon na mama oyo bato tu bayebi ke mama bien, mama moko aza tolérante. Bamusicien ya papa Wemba balongwa kuna na Viva na Muzika, bafinga papa Wemba, ata mokolo moko toyoka yo oza koyepa na ngai awa, jamais. Banda Viva ebandi ti ye moko Lenkuru atiki biso, jamais oyoka sere wana akota makambo ya Viva. Donc mpo alakisa bino ke aza ne bongo te, bato nde bazokotakota ye mpo azwa mwa poids. Biso toza na sere Amazon, biso nzoka sere wana mama mwana kota yango te. Ye aza ne kaka mosika, mais eza orchestre ya mbali na ye. Soki likambo, c'est sûr que akozala toujours intéressé. Président, mokili mobimba elandi yo, bana poto balandi yo. De Kisha, l'homme il fallait. Ah, de Kisha. Ouais, de Kisha. Donc il fallait Chikolo Mboto, na batutu. Alors président, à quand Wemba, Papa Wemba, Reddy Amisi chante Papa Wemba, bien Reddy Amisi, musicien moko yembi Reddy Amisi? Parce qu'on voit que ba petit va être obima, puis ba musicien ya 5e génération va être obima, notamment Fally, notamment Ferre Gola, Héritier Watanabe pas album. Yo en tant que cas, rôle bani. Laissons le temps au temps, hein. Je pense que nzembo eyaka yango moko, baforce yango te. So force yango, omona ebi mabe. Mais je pense que souci wana yo oza nango, mokili mombe eza nango e tolamba yango bien. Un de ces quatre na obenganga bipacho, moni question tuna nga wana, yoka banzembo yango osengaki yango. Mais depuis oyemba bato ebele, oyemba na Kimbuta te, gouverneur le Boga, le gouverneur, oyemba na mama Yvette Kimbuta te, oyemba na moto na Godard te, malgré bamabanga, tout ça, mais oyemba mpe na nzembo boye. Wana famille te, wana bango nyonso. So oyoki bakombo tozotanga na so, oyoka bango avant bazwa bapouvoir. Yanga motemo na Godard, oyoka André Kimbuta, oyoka Yajo Bakali. Donc wana famille na nga. Bon, banzembo na ndenge bakomi so na baresponsabilité ya minene minene bongo, eza likambo ya choix amoyo basenga nga, parce que mosusu ekozala osali eporte bango préjudice na mifiti na bango. Ah mais le type là, mais c'est un homme qui OVD oliaki mpe. Les artistes OVD, ndeko na nga aza kuna, Benjamin wana pire ngai, mokonzi responsable ya OVD, napesi ye losako, Benjamin Yanga. Donc bafamille eyali, ezaka neti yo bakomona yo, tomonaki mwana moko Pacho, mais mwana sere na nga. Donc mokili. Alors président, quand la sortie album? Parce qu'il y a beaucoup de gens qui nous suivent na Richard Nkunku, Clara de Bruxelles, Mireille Konde Caviar, aux na Irlande, na King George. Kolo te, tozolamba yango, toza na problème ya bathème et puis tozotala album nzembo nini tobimisa. Merci encore lokwa. Bambote, bambote, bambote. Bambote ebele napesi osome, mbote bandeko na ngai nyonso baolanda, président Obe Minaku, Motemo na Goda, Lambert de Paris, Didi Kinwani, bamisa nyonso baali awa ya bien. Oyo basoutenaka mouvement. PDG Majeco. PDG Majeco, Horizon Masamba, baleki ebele, mais merci encore. Alors, chers amis, c'était Reddy Amisi, Bailo Kanto. Merci beaucoup à Don Mike qui Soukidi na Bruxelles, Don Mike Soukidi na Bruxelles. Puis merci na yo. Merci beaucoup à Minat Alassissé, à Minat Alassissé dans Londres. Mais merci beaucoup na Mouna na caméra. Merci beaucoup à les boss des boss. Il y a Congo France, José Didi Pumba, à la Biso. Merci à Junior Boxon. Merci beaucoup à Meme Sifa na Ottawa. Puis merci beaucoup à Jean-Dominique Okemba, le très spécial, toujours fort, presque fort. Alors, chers amis, tout ça, l'émission à partir de 2h du matin, parce que ah, tout ça, na chantier à Reddy Amisi, bon, oui, qui pas tuer les filles, qu'on soit na mission na butu, il faut la crédibilité. Parce que, bah, bah, R moko, donc, bah, esprit, bah, R, kota na world. Na niveau ya world, Apocalypse Bela oyebi Piti Lukaya. Merci beaucoup na bana poto tout ya bien oyo baza kosolola, parce que émission so nabwaki yo, ça veut dire que pati oyo refi na yo koapporte biloko ya sika. Ça veut dire que so nabwaki yo, faut kosolola. Soki tosolola te, libanga eza te. Hein? Naza kopesa merci na Richard Kunku na Bruxelles, Clara de Bruxelles, napesi yo mbote. Mireille Konde Caviar, Mireille Konde Caviar na Irlande, napesi yo mbote ya trop. Mama Lopango na kati ya Irlande, napesi yo bambote ya trop, babiso ya trop. Sandra Kazadi, soki ozalaka yo kozalaka badute te, napesi yo susu mbote na Sarah Gombe, Sarah Gombe, pe Mike Lova Lova, napesi yo mbote mingi ya trop. Clarisse Zarazu, Wuli Musheni Koda Mboka, yo yebi, hein, Jeti Bilomba, Anna Maitidi, mwana Mikolote nde Betty Kapamba. Appelez-nous, donnez-nous ba question pe ba préoccupation pour que to lukela bino bamusicien oyo bolingi, parce que napesi su merci beaucoup na Isebola, Isebola na Kofi baza na bonne relation. Gunter Zukambudu na Kofi baza na bonne relation. Bolanda te bafoto bazotia na basite ya pampamba wana, ezalaka bafitole mosusu nde bozomona baza kochrétien Kofi. Mais Gunter Zukambundu na Mopao carré, Isebola na Mopao carré. Donc il n'y a pas match, il n'y a pas photo. Donc Pacho est toujours très puissant. Et merci beaucoup dans l'homme fort parce que fort, c'est le vrai, le seul, Cardozo Mambanke na l'homme Zeblé. Merci à Dizi Kinwani Deka. Puis merci beaucoup na bato sur Congo français, beaucoup comme la par Facebook, Pacho RFI gentil gentil. Écrivez-nous, nous sommes là pour vous servir. Puis merci na bandeko nyonso boza na Luanda, papier papier ambassadeur, bato belé belé belé, bozotala pe biso. Bokonti toujours kobenga biso, toza wana mpona koservir bino, toza toujours mpona koservir bino, tokolemba mpe bino te, parce que tolingaka bino. Navette na Autriche, navette na Autriche, babizu ya trop, mpe babizu ya trop lisusu na bana tout ya Viva la Musique mpe ya la Casa de Canto. Bocontinue toujours kobengaka biso, parce que toza wana mpona koservir bino. +243 89 53 48 057. Merci à Tracy na réalisation, merci na caméra na Mouna, puis merci beaucoup à boss de boss José Dizi Pumba TV comme elengi bana poto. Reddy Amisi en colère, bima na kokeno polémique pour TV comme elengi bive onga le propriétaire Toto Mbia Timo le réseau depuis demandé Mama Wiva elengi. Match ya bien, match ya bien, match ya bien, kitoko. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.